Maman Myriam Changala. Maman Myriam Changala. Non, qui d'abord mon pépé, mon bien naïo, maman Denile, si tu veux comprendre, ça veut dire quoi? Alors, déjà, maman Mabota, maman y'a ba couple, maman oh yazo sala qui ba couple y'a ba tuebele ou ba kangami pembe de naïe, bazar la kina, maman Myriam Boni. Oui, ça va, papa Espérant, ça va, les grands journalistes, oui, tout va bien, ça va, ça va, bonne santé. Très bien, en forme, quand on est très bien. Mais balobi na moi tant bouquet succès belé na ba réseaux sociaux nyonso et doublé même succès à télévision maman Myriam. Bon, moi je pense que Zaka Nzambe, Dieu fait grâce à qui il veut et au temps convenable. Nzamba sala biso bolamu. Donc on est en kara ba matabisi ya Nzambe ya bolamu Nzambe ko na biso. Wana ba matabisi mais na ko kende bongo te son que na tuna Jésus miracle. Oui. Boni Jésus miracle. Jésus miracle en parfaite communion dans Nzambe. Très bien, ça évolue bien. Le Seigneur nous fait grâce. Nous saluons les Koba par la grâce du Seigneur. Tout petit cause na milulu ya ba jeune. Et bino ko bozaki parmi bataille mais le quoi vous déplacer qui. Moyen to ya to za bino za quitté. Mais ça va. Dieu nous fait grâce et que ils ont que de bien. Dieu nous fait grâce comme l'a dit maman Mireille mais mais maman Myriam a côté maramouya a côté maramou pena ya ba famille makasi avant to loba maman likambo to solo lelo en tout cas bandeko bozo na biso bozo en ligne bo se manifester hein on se manifester tia message na scène moi déjà bandeko bazokota kombono musika mona tanga bien te mena utanga yo moko hein bandeko bozokota beaucoup maka to bando tanga ba komona bino pour elaksa biso vraiment que bozali na biso en ligne hein je crois réalisateur nga bandeko yede moko a signaler nga ba kombo na bino ça la bien soki au ça live bandeko ba okoma ba kombo c'est très important. Alors maman Myriam okoti marambu ya ba famille makasi buye pour na nini aussi longtemps ba to ba ebele ba responsable baza ebele ou ba ko kota pe marambu makasi na yo au beti c'était na makambo libala au côté yango makasi eza nini eza ki recommandation divine to yo moko lobiga bon na kota makambo libala. Non, moi je crois que d'abord on est enfant de Dieu, on est servant de Dieu. Et nous avons appelé ça penser, nous avons appelé ça vouloir le faire, nous avons appelé ça l'ici. Donc ceux qui sont liés dans la famille, spécialement, ils ont pensé en Zambé. Donc nous avons appelé ça atindinga pour na kosunga bandeko bazana koko so liba na bango pour na ko encadrer bango bazonga na penser en Zambé. Oui, mon frère ndeto le bara toujours la famille c'est nous. Libala eza une institution divine. Libala eza leur masekiti. Libala eza kopa mutu moko boete. Onga na langa nzembo, onga na diamantaire, onga na za ministre, onga na za nani na sali bord na libala te. Libala eza likanisi en Zambé. Libala eza li penser en Zambé, libala eza li institution de Tolobi. Donc Nzamba lingi toujours to zongaka. Ata to ke mo pandi to zongi boy to zonga na penser na ye. Et c'est comme ça que abando ko kambabiso omoni to ko kite to vanda pendant que liba ya ndeko moko ezo nyokoma liba ndeko moko ezo linge panzana biso to vandi to croiser maboko to tala ngo après lelo na kisa c'est comment bato ba bunda ba kangi ba photo muta fa accident ba kangi nesika ba pekisa nesika ba loba Omoni, biso to ba soso mobali bien que na moi si na soso mobali na ko alerter famille moko eza na problème famille moko linge kabona et kabonate parce que Dieu a dit que personne ne sépare ce que lui il a jugé bon c'est que lui il a uni donc muta koko skabola ngote même yemo Nzambe ana difficulté kabola batwana donc le ko la biso to na penser en Nzambe a ket nanga a bisanga ke kende ko bisa bango batikala na unité parce que c'est dans l'unité mon frère que Dieu travaille. Tu vois, so il bat kaboni, baza sous un plan Nzambete, baza sous un plan selon l'idée de Dieu par rapport au mariage. Merci beaucoup, pasteur Myriam Changala. Merci. Tu signalé présence, il y a Esther Jenna. Merci beaucoup. Nabi Nandotan, nous bakombo. Esther Jenna, Nzambe Pambola yo, Bozali Ebele. Alors. Le lobena so to ko luko vous allez to betana no masolo ango ya libala parce que libala ngo et à peine na mo ba kokoso ebele ba mbilinga milingeze ebele
moi ba problème est belé alors tu qui pour que au mirana ko sunga ba couple alors yo posa na ndako zota la biso hein ozana musala comment thème ezali les couples et les téléphones source de conflits le couple et les téléphones source de conflits ndelo tu eno to solo la moke na maman Myriam troke non malé mais peut-être vous allez ba partie belé tant bo pe ça fait ba réaction na bino nde maman Myriam a ko répondre bino madame alors maman Myriam oui. Lelo technologie eza ko évoluer même biso do sala live wa to na téléphone na biso ya qualité ya kitoko makasi lelo mutu no so na téléphone na ye il faut saler lango ezala mwasi to mobali akobenga to na ba besoin to benga ba besoin élémentaire akobenga ba famille akobenga bandeko téléphone ezali eloko yo to anongo pour sabiso nyoso. Mais tu remarques que même téléphone le na komaki moi ba kes mituna mingi na zana ngwawa téléphone le na couple et comme le rôle en baka mutamisatu et comme le rôle mobali et puis comme le rôle moisi alors maman Myriam na tunono mutuno no bi ke bande obaroka moi est-ce que nakata couple na longoli ba individu téléphone na mosala na ngoma kasi. Non, non, mon frère, téléphone est important. C'est pas pour rien, ça m'a si c'est pas mon délai. La Bible dit, d'ailleurs, tout vient de Dieu d'abord. La Bible le dit aussi, tout vient de Dieu. Seigneur, qu'as-tu que tu n'as reçu de Dieu? Donc, téléphone, eza likanisi ensemble, ça m'a bêté. Nous avons si ma yele pas mindele, parce que c'est téléphone. Alors, téléphone, eza n'a ngote que l'euro moro boye et comme un tabou et comme un dérangement. Non, téléphone est super important. Na kata couple. Et nga ko na ba aya bien. Boye imalamu. Parce que yebi er wanto nyokoma na ba phony. À vous, faut fina. À toi, à vous. Secret zaté. Secret zaté. Ba bazo zela ba yoka. Mais de quand même on si mango ke na chambre, o solo na code mtoyo kate. Oza yo moko na téléphone na yo. Eza mabete. Téléphone na couple et ça m'a bêté ba maman batata bozo na bozo kota déjà belé ndeko yo oh koti partager hein partager lien permettre peine de soit là surtout bande quoi poto bino bo poser ba question belé ba question na no musupe na ko récupérer ngo bobanga na binoté alors maman Myriam to kota siko na sujet na lingi opesa biso aperçu général maman Myriam pourquoi lelo na ba couple mingi soto zui ezali. En tout cas, c'est plus de 50% dans ma couple. Téléphone et commis bendabika. Pourquoi téléphone lo maman Myriam? Yo mo lo ba eza malamu. Esungi biso to longwe na phone, to bananga na téléphone to benga ya koni. Lelo mundela sali ya moi moke. Yo mo lo ko chape mo lo na lito zo sur la sans problème. Mais pourquoi le lot téléphone ngo wana maman Myriam et commis sous sa conflit na ba mabala? Oui, et commis sous sa conflit parce que batu mingi ba respecter le lenge yelité. Au moni na couple lokato lobaki liboso nzamba tindi mobali asangana na mwasi na ye. D'abord but ezelo mususu but nzambe ezali mwasi na mobali ba représenter nzambe valablement na mokili. Tu vois? Alors ceux qui tozi biloko ba outils de travail loko la téléphone ezama bête ce sont des outils de travail. Eux ko permettre biso to yeba mobali nanga azawabi peut-être bana basi babimi na classe peut-être mobile na gaza mo bembo akoko atteindre nga facilement omoni et ça longo mabete but ndeto tika ndé na bit na biso na fond ya problème to sangani te pour na téléphone non biso to sangani pour na makamususu. Ah oui. Ah non. Ah je comprends. Biso to sangani te pour na téléphone. Non. Biso to sangani mo bala ke bala mwasi na ye neti biso to bala ka to lobi ke téléphone ezakata ngana bali na 97 téléphone ezakata tango ba ndeko na biso afdel à koti téléphone ezakata omoni téléphone lelo oyo eye eza mabete mais le la but na nga ce n'est pas le téléphone nga fona sa but na nga mwasi na kata libala il faut na servi mobile nanga uti musala na kipe bana nanga ba uti classe na salela bango ba devoir na kipe lobby arolata nini bana wa kendenge nini mais soki kana moni kaka mobile ye na téléphone nga na kangelongi soki kana moni mobile o solo na téléphone nga na kangelongi on dirait comme si kana yela ki téléphone. OK
Non, yo yaki libala, oyaki to eleki téléphone. On a yaki libala papa na yena téléphone té. On a même ma téléphone té. Et bon, ce qu'on dit ni téléphone et comme gêner nga. Et comme on ça comme si ils ont place na ngai. Il y a rôle nanga maman ezali na zo son ya mobali nanga comme ses doigts. Na yeba eloko ni ezo sala ke mobali nanga banda musala wana azakaka na seba amataka gravité. OK. Na yeba pourquoi mobali nanga koka ko sambela te parce que mibali lelo aotindaka moi c'est toi tiki bokende prière nga na lali ndenge ni mobali nanga koka ko sambela te mais nga olela landa ba biloko eza élémentaire nga na vandeli kaka biloko eza na sens te nde yango tolobi boye téléphone ekoki koza esika place mobimba te non parce que eza nango eloko te mobali tango azozela mwasi asala eloko malamu nazoba na part na biso basi mobali azozela yo o servir ye mais loko mona azosolo vimbani surtout biso ba mama hein journaliste espérant biso basi to vimbana na téléphone so to monika papa azosolo la yaya Mon André ba tubi yo on dit ma fourmi mati donc ma fourmi moi c'est na ma foute m'attaquer na mutu solo la kana mutu ya yebite bon ça m'a ramené haute siko Rwanda to bossa na l'idéal to bossa na etinda na biso biso to yeko sunga bino ça c'est profond biso to yeko sunga bino biso to yeko kipe maka mike te ezaki abengaki oh déjà 10e fois ozo calculer na ba combien de fois ozo kanga na numéro na 3 chiffres o numéro ezo benga mingi OK mete kutu attendi pe numéro na message soki ka yo lali bola la te mibali nyonso tout ya kisasa ya Congo démocratique bola la soute boza ka fuyaka oh suka so comme gonfler on va la ngaye oyibi chombo na yibi chombo ya ta satana o mabe okosi satana mabe yima mutu na minuit bon pas que là aye d'abord fatigué il faut appeler ça il faut paiement o tele mai na mo moto sukola o masse yo masara souté yo mbulo massa bandika kuna ba ko bongisa ba ko konta ba idéologie ya ko masse mobali makolo o katemo manzaka yo so vimba ni pas sur un téléphone o zo la butu abando ronfler ya ko ronfler souté ya abando ronfler tata bozo yoka parce que ce qu'on a ronflé au comme le cas des démons pour démons abimana 1 heure abimana minuit OK abando samusa na ye siko wana mama na démon ndenge moko donc maman comme démon différence exacte papa ako ko mapeta tandenge tata zo ronfler wana surtout so asiliki akutaka loka mbanda akoza kuse abando finonga ya kingo sate na ko koto pamba po ya bokombi elo moko bima na biloko ya téléphone ya bima mami katika ba question c'est belé ba ça sera pas si bon yoko ba mituna bandeko batindi bandeko ba na besoin et rejoindre alors maman Myriam likambo pe ya code na téléphone bo mimboka code na téléphone mboke ku bino ne pe papa bon na côté de ma basi osimba téléphone papa code osimba ya maman code. C'est comme est-ce que na couple, maman Myriam, na couple, est-ce que tu as le droit au bas code na téléphone, tu as le droit à papa, tu as le droit à maman. En fait, c'est parce que nous, on a le droit à code na téléphone. Le mari est le chef, na lifa to le bara mobile à la chef. Parce que mobile a ko gérer bien. Il y a les bosso, il y a balé. Ce qui moi c'est mobile ba yo kani. Ba le bi que na téléphone a biso code exacté. OK. Donc, bayoka na bango za mo abete. Mais eloko oyo ma beza la ranine. Tango mwasi ana confiance na yo te. Ou tango mobali ana confiance na mwasi te. Yango nde memaka code. Mobali mimoni so na tiki code pole na tiki téléphone polele. Biso basi nde ba degré ki. Ngai naza na pesa toujours exemple on mba belé. Mobile nanga na couple na biso to bande ko cha code te. Mais ngande na abusaki. OK. Nga pena moi mabe makasi. Wana Luka mam. Luka mam donc nga na créer problème. Article nga na tali. Soka koti na zuango. Loko ezaki na code te.
na ko répertorier surtout quand moni numéro moko de loba ke bandeli 10 fois ah yango wana nzokande muninga na ye nzokande chef na ye oyo belongo lisala mbali musala pamba sala papa nzamba yoke na biso mawa yaya na bando ko kota na bando ko benga na bando sala na so na netinga ya ko mobile na benga ye na ontinde ba message yo ke musala alamuka ke ki musala amaka mutuma ko mo répondre tango ba ko mo répondre mon bala ko yebe lokote tango ko ya mi répondre ni osali boye omoni muto okomene wana aza film moko a déranger nga na linga kete siko yo opesi accès donc osali pena ba échange ya conversation abi ozi na openda temps pour rien siko lala na yo il fallait ko lala tani opesi chance mona mwasi akangami na ngai omoni ke wana ngam na fungo di porte ngandi na fungo di brèche ça c'est vrai muta koti aye ko menacer nga ngamo ko na ke verrier nde bandant mo bala ko cha code yango belelo nazuli kanisi nga bite fona sunga bande ko nga basi na osunga yo yaya to komi na ba AVC na ba crise cardiaque admettons tout le bandant que admettons que OK okuta msusu camarade ne akala avant yo abala yo asaki pina bato ayebaki ça c'est vrai okuta mutu moko boya kala akomeli mobile na yo obike wana mamoko okozo yo ndoko ozongisi bango parce que ozo pese importance mobile répondaka ye kutu te répondaka te na lingi na signaler ba mama mibadi na biso wana bazana bana classe na bango batanga na bango bazana ba famille ba cousine na bango baninga na bango ya classe asala ka sala kuna zalana ba collègue basi ozo se mettre des choses à la tête pour rien nga elinga ke bomangai nga na umela na likambo ya téléphone mobile na nga tonton espérant mais maman parle ba non pe ke maman Myriam au côté la ba papa pe ba exagérer er moko yango tongo so ma code donc yango le baki ke code eza ma bete nga na bizaki yango mobali achaki code mais liboso ezala kité mais ezala kité nga de masaki erreur yango si code le biboy le ko la code mobali moi sa BBC mobali so kasane pe le ko ya ma bete akoko tikane téléphone parce que 1 + 1 = 1 moi c'est d'ailleurs sur le lingakaye akosi ma téléphone na yoti à naviguer pe ça te permet d'ailleurs ozala bien ezo sunga yo pe otambola malamu we bakende na za position na tshelo mabe ya moi ça mama romona voilà ezo sunga biso nyonso tout mais mabe nango ezala nini intention o biso moto tshaka na kati na biso imagination en fait tout ça se passe dans la tête oh yo tshena mutuna yo wana mobali nanga koza na x moi nanga koza na boy yango ba code ye mais code ezelo ka malamu te na libala ok voilà donc libala toko ko tcha code te toko tcha code te ça dépend ils allaient penengo lobi pour ils ont protégé pe couple papa moi ça la bambeba ils étaient pour que maman asimbara téléphone alors maman Myriam parce que ba ça vraiment signe que tout ce qu'elle dans 5 minutes dans live na maman Myriam lelo zo mona na couple papa kozonga nous ba msuba kena msala za moi fatigué aye akokitsa téléphone ta msusu maman qui paye akikopema mais okomona maman Myriam 23h une femme mariée en ligne elle a navigué ozala par exemple camarade na ya mobile na moi si ozala ba numéro na bango okotala numéro mobile boye abimaki en ligne na 18h mais otala maman boye 1h du matin maman a ko naviguer omona ngala ko lisolo moko ba betele ngai mobile ke musala siko camarade mbala zo babi papa bino penze bo vandaka ti 1h du matin papa le 1h du matin na bi a ti l'extraordinaire heure moi je suis en ligne 1h du matin papa wana zonga mais ça qui scandale nandako comment toi tu es une femme mariée tu peux être en ligne jusqu'à 1h du matin vando sona nani aluki ya beta monoko maman Myriam sunga ba mama sunga ba tata nini limite faut moi si azala en ligne et pour ça moi si pe monoko toboka na vike na pongite mon bon no si matina mbeto yo na pongite non wana za mabe papa ezala raté moi si nyonso tout azola nanga lelo so mobana oti musala ye téléphone fait kangama règle
Règle numéro 1. Quand ton mari rentre au travail. Quand on téléphone. Voilà règle numéro 1 à Chombo. Règle numéro 1 téléphone. Éteins ton téléphone. Quoi qu'il soit un mobile à couper sur accès ça là. Mais une femme, autozo lobela, ce n'est pas n'importe quelle femme. To lobela moi signor sous te ba basi oyo, bazo pe sa valeur na mibali na bango. Obi ki er nyo surtout ba monde ko na téléphone na ba minuit. Et quitte sa mobile non. Biso to mibali ba olanda ngai. Ayebi ke so ka ye téléphone ngeza okangama. À moi qui bisanga le quoi qui naza pasteur na cadre nanga ba ndimi mususu ba benga basana ba problème na cadre musala on nzamba pesi yo mais avant naza pasteur téléphone nanga na yambango te so mobile nanga ye lelo pe so mobile nanga lobi ke aza makambo so nanga na yamba sous téléphone te ezo épargner yo pour oza na problème mingi te mobile soupçonné te imaginez mobile solo la yo simbi téléphone ezala raté et beta et bimisako libanda mobala ye siko kipé ozaka pressé obando sa makamu noki pour soka ka téléphone mana bi passer bele biloko ebela ka tata alami bo biloko ebelité pour la nimité ebelité parce que il faut et pas so prendre ma copine donc kozoate baninga na yo tcha bango likwa mobali na yo aza chef mobali na likolo. To pour ça qu'il y a une mission à tobi mobile à la tasse yosa sous-tasse nyon se tambola ndenge moko mais joue ton rôle de la de sous-tasse so quand le tété oui non ne fais pas les autres commis là-bas c'est impoli pour ni ba téléphone en route quand ba téléphone wana ba TikTok et ça m'a bêté mais elo on y ezo apprendre ozo sala la ndenge ni ozo apprendre ni kuna na kati. Au moins, quand tu m'as dit, il y a une boule de morboé et Paula, on dit, il y a votre sa mobile fait faire l'ingazo, à l'ingacoté, à son de quel côté, quand c'était, et comment va. Mais ok, mais ils ont même la bateau sur sucram, non, bah, doit finir libala. Bah, finir libala, bembenayo, libala, maman, nayo, bah, finir libala. Bah, évitez, ya. Si on a fini le bon, on a fini mais parce que nous avons a gagné un mariage. C'est Dieu qui est l'auteur du mariage. Si quelqu'un, au moins, il a fini bon, c'est qu'il a fini nzambe. Libala est lengi moko koza idée. Libala. Et ça, on dit que libala c'est pas cadeau moko boy donc. Libala. Nzambe so longo libala to tika nani. Libala goût. Il se moi le nzambe ça mabe. Ça c'est vrai. Oza mobile na yo na ndako. Mobile passe na moi si na ndako a to saka ye. Yo basi nyonso tout. Mibali ba luka baso atosaka abi ko kota na TikTok te ko kota te aye ko simba téléphone te ko simba te respecte ton homme tolobi libala tolobaka libala po za libala faut que ba règle et ça la respecter hein tolobaka ba consigne voilà consigne ça la respecter au qu'on fait ta 100 ans so alali respecter pongi na yo pe ya lala pembena mobile na yo Otiki mobile non là na sa sécurité na ye parce que c'est toi qui l'aide. Yonde aide, il faut la wana, alors t'endota bien. Mobile là sala ba audio na ba kamera. Ba audio na ba ninga donc ninga na leki mobile non lengi. Ya ba longa mobile ba tiko ba kamera donc na bango wa. Wa mabe yo le couteau. Parce que le temps nous sommes arrivés à la fin. Mituneza adzambela ngai mituneza et belé mais toi na souka alors ma Myriam bien moi suite mouké avant tout ça est-ce que un heure moi si akoko kata ko so ko sali na téléphone kazana heure fois simba heure ko simba ngote oui mais tout excès ce n'est pas ça qu'à faire moi ça za makabe belé ko sala na ndako chaque chose a son temps bien aimé femme. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Na ko sabe mkomusu na simbi na téléphone te. Oui. Afia ça va kokoka. Te il faut ba yekola ngo. Na ba sen na so poto ba kokoka. Te ba sen na so poto ba yekola. Bo koka ya. Et lo ka passe mon cliente. Kutu mona to bomba mona 9 mois. To saka na mois si Moi ça muto makasi koka. Bon, en tout cas, tu as sollicité. Si je te pendant,
je crois que celui pasteur Myriam Azassou disponible hein tout les sous ah tout ngaro po ah on a ngaro ba rappela net pasteur te ah te hein ba maman ba sujet ça tellement belé mais téléphone je crois que continuer sur mon cœur et puis ba thématique les photos kota maman Myriam. OK. Moi c'est à repasser pantalon mobile 4 benza. Moi c'est à repasser chemise à mobile 10 benza na Mukongo. Ba signe ba faire etikali. Hein? Na moni moi c'est azoni que la mobile boye achango javel et lamba mwindo ko madodo de Pentagone. Bilo ronyon sur les photos parce que il faut que sunga ba maman bazana mabala. Na otolo ba likambo ke maman moi c'est la bi pondu sur la mobesu. Non. Entre autres ni téléphone ezali pour azaka kaboye. Kinandi bakisa mungwa. Kinandi tiaboye papa yeboye moi papa lia biate ba sujet ça tellement belé maman Myriam to silisi. Moi li loba mo kepo to silisi na ba maman batali biso concernant téléphone na katia couple. Oui maman nalinga bino makasi ndi na loba toujours batel liba na yo pour liba les a sacré liba les a c'est une grâce ba mingi ba olu kana ba église tout na ba ninga no ba balate ba se passe ningezala bomba ngo penza liba c'est une bénédiction vient de la part de Dieu yango moni feza vraiment na c'est couverture moi ya protection liba les a le mot sensible ko bungi sangote hein ko panzangote ko koisangote bomba yango jalousement mobali a lemba na bloka mike yoso quand on zele makama minene mais bloka mike négligence ka pour na téléphone te moi je crois que téléphone est pédant dans libanda il faut bimsa ba donc et que libanda tikala toi zala yo zana maturité nyo surtout les kota kate ko navigate a santara penza que présence na yo hein et ça que bien. Et puis, nous babalité. On dit ce qui est rare et cher. Non, non, balité, mais on a 2 heures dans le téléphone, on va bailler. Et là, on dit, on va se dire, fais-toi rare. Mais comme ça, rare. À l'uké, peut boire si quand on peut dans le téléphone, et que l'église, on a autant de prière. Ça makamsous oya bien c'est belé la vie qui peut bander konayo qui peut ba famille na yo mais comme ça utile dans le meilleur de toi a luko pena bo jeune mo téléphone en ligne pena azuyote et ça le bien moi je crois que esungayo mais à tout moment soit a besoin à son à kutio kaka ye wana mi ba balinga tout ce qui est difficile et les hommes aiment ça mi ba ngate à côté monio à côté ozalaka disponible ozab na ko na zo moto yo kendata moi matanga famille mabe na yenda ke na wawa mabe na yangwana mais na bondeli en 2022 ndenge lelo to en début ya février oh mais comme ça rare ba balinga bongo aluki pena bana tongoti ay kozoka ba 17h et ça le bien et sunga yo et peso valeur et tombola yo kolingaka te ka côté monio yaka oye simba osimbi kende te non ça je marche pas à la maison papa olingate maman nanga olingate omoni ata ba parents bazate biso to na ba parents nga na tikale na 9 ans maman nanga kufi na ina muto apesa éducation te éducation mukena na ngona zio ngona église donc nzambe ndi a édikanga yango na yeko sunga yo ma sœur non balité zala muta lokumu zala mutoyo baoluka kokende changa te yaya teka ma cher koteka ma moins cher te mais mutu bena tali ke on a muto surveiller te mais yo moko za surveillance mais à quoi accompagner yo et tu verras que ça va bien fonctionner les hommes aiment ça. Voilà ce qui est rare et cher. Là, si bien dit, Maman Myriam Changala. Alors, nous allons continuer nos lives. Hein? La thématique est tellement belle parce que nous avons 2 thématiques. Hein? Ba femme, ça la travaux ménagers. Bandon ganzama na kiti. Hein? Le rôle à Soginani, au Boujakate. Et puis, le femme disponible. Hein? Maman Myriam Alobi, fais-toi rare. Yo mon bala bengo na 17h. Naoya. Ba bengo na 22h. Naoya. Et puis on a ba parents. Quoi nge chantier ba somba ngote. Total rande poto yeba o msusu wana tukuzwa kuna. Alors, tosi ici live Nabiso. Merci Pena Eliane Moussete hein. Alobi bonjour. Ma grande sœur chérie. Je suis là, merci beaucoup. Ma grande sœur. Zamba Pambolo maman Eliane Pebino Batubolandi biso.
je crois bon continuer ah na moi na koti on mbango na silisi tala na moni Fanny nani na moni Fanny Morokuna Fanny Bindanda voilà na silisi déjà bon de toutes les façons l'émission reste en ligne hein donc beaucoup de lango ne bolingi bo commenter ceux qui ba question pezali bo poser tant que tu on a live à Sima tu poser ba question alors Tolobi bye bye.